moquette nana poser la question moko conférence les presse ils ont moqué ça la ni yaki mo yiba ba beleli yo to ya nini ngai pa na ngai on nous ça la conférence de presse voix biloko ba maman songisa na yebi bandi mafuta na te mais eloko nga na ko loba nga na ko lancer même deux filles abi mi service 15 baskets oh eza na grefata ya Adidas oh nga na ko lancer des filles abi mi sa 15 baskets nga na abi mi 15 baskets ya Zara parce que nga na yebi été mais vu que non telle ba émission o ba collègue nga ba osala envers yé pona yé yongo na ngena lobela yé bendine mafuta elle nil na makama maboke aze lokote ba histoire ba li parti batika kutu ba mindono ba kokotika ngote o comprendre bendine mafuta za nil yo vraiment yo comment moi on a les loko moi na bendine mafuta besimi ama yo nango zawana bino loba omoni kana ya pesa ngana pinga bino ba tunya ba komede bino ni ko ba ninga na bino singi mosaka louva la numéro 4 yo bala ba kete eso yo poni so wakinda ka louva la numéro 4 o finga yo nango sana bata poto wana singi so to ba poto na bata poto bi bala bala la bino na bata wana ba bata kinasa si ba bata poto apa bino na bino bola la oi tika ba bata poto te. Je crois qu'à ma droite, j'ai la Wakandaise de Malika Mania. Ou télévision franchement de Dubaï, il faut que tu aies ma caméra à Dubaï parce que Dubaï est batan, nini Selamikuna, nini Mikolo Tikuna. Et puis à ma gauche, j'ai celle qu'on appelle Carmel Odia, la fille à papa. Carmel Odia, la fille à papa. La comédienne, Nyasa. Voilà, sans plus tarder, j'aimerais d'abord déjà saluer mes invités. Bonjour, Joss Malika. Ouais, bonjour Nora Kalonji, bonjour à Carmel Odia, voilà. Bonjour à m'abonner tout bon l'Andabiso. Ouais. Et la Wish Télévision, m'abonner à Malika Officiel TV, en tout cas, à Nibino Mingi. Bonjour à Batutu Balinga. Voilà, alors, de l'équipe, on dit à Carmel Odia. Carmel Odia, non, tu n'as pas bonne idée. Pour l'amour de bonne. Bonne idée, so ça na ba bonne mobile au tipo qui ton faut ça ra bien. Wana mobile ya batute j'espère. Ngandi ka mi bala batute mais na ça mi bala batute mais na dossier ya basi ya poto wana na chombo na lo bon sima po te wana mo to lo bon sima. Bonjour la belle monde c'est bonjour la manyango si lokola nganga lokola ye. Nora Kalonji, maman. J'ai les drôles filles à mes côtés, les drôles. Merci à Carmel Odia la chef vraiment Sinzambe. Merci à Guy et à mon contact Grenoble, ben moi que j'ai na 9 côté marathon. Merci à Seigneur Bongo Union. Ah nga na boka etenga quand tu peux se souta ma banga. Ya wana tete ma banga tete wana côté mania s'il te plaît. Na seleka ki bonne s'il te plaît, merci à l'ami salon mon papa Louis Vuitton elle qui a l'os. Merci aussi à Monique qui a mon papa social, mon joueur patron. Merci à Gladi qui a là, mon poutou, c'est boss des boss. Gradi qui a là. Merci beaucoup. Nélo qu'on a que ça l'a bien, madame Autrel qui a là. Maman sociale de moi, merci beaucoup. Yaye mon partenaire privé. Ya Willy Moussa Nicole Diamboka papa social de nous. Merci beaucoup na vie na moko Guy au melonga na souhait du na mutaleki azate na lobi mouba au melonga. Azana yete. Boss des boss na souhait wa leki azate. Ikola ngona monte na bi famille mukuna kaso mukuna je te salue. Voilà alors on continue là. Non na c'était du café. Ko ya mama mi balé exactement embuscade. Alors moi quand résumé muké bisa biso na nous je pense que peut-être c'est la première fois au Kenya Dubaï mais c'est la dernière fois quand même impression on est dignité on y était qui Macron on a quatre à Dubaï. Qu'est-ce que tu t'es dit au fait? Bon en fait merci d'abord pour la question Anna. Quand on a comme Dubaï bon en fait tout ça là scan na Kigali parce que on a Kenya na Rwanda. Voilà tout ça là scan na Kigali. En fait pour ça la voyage on a sali ezaka bon ezaka pour remercier Nzambe parce que na ke découvrir bato na monara na tena mboka na bango. Ozomona na ke découvrir ba rap mobo bazalaka ozomona baza pe na coutume na bango seno bango ozomona donc eza elo mobo ezaki plaisir pour na ngai ko na mboka Dubaï donc voilà quoi plaisir na ngezaki yango wana komona o epende bato musu ba vivaka parce que biso to na kana Kinshasa to vivre seno biso
mais so tokepe na bamboka libanda tokomi mpe koadapte mpe ndenge bato baovivre seno bango. Donc c'est-à-dire nakepe Dubaï namoni mpe baprincipe oyo eza na mboka, tomoni mpe baorganisation eza na mboka, tomoni accoutrement na bango, tomoni façon na bango, ozomona eza mpe badifférence oyo tosalaka. Ok, mona mpe aquarium otumbola makwax ya makwax mpe famona oluka nini olinga emingi kanga la pese ya makwax moko moko mibenga makwax. Voilà, donc voilà, tomoni mpe baescalator mpe ya ndenge ya Dubaï mpo makwakala mpasala avantage na baescalator na bango ozomona nake mpe namoni quand même ata namoni ya États-Unis te mais namoni ya Dubaï parce que biso mpe toza nango na mone na biso omoni donc badifférence eza kaka yango wana mais tokokoma trop nakolobela yango mingi te parce que soki na bino banda oloba a principe oyo tokoti na bamboka libanda ekoma ata mosu critique ya mboka na yo donc c'est un peu ça. Voilà, alors merci beaucoup chers internautes, nous évoluons lentement et surtout sûrement. Et comme l'actualité nous oblige, en tout cas l'actualité de Zana, on a makasi, ya mamba coquette. Coquette, actrice, comédienne, oyo. Peut-être Barol n'a pas édifié quelques personnes et ça la libanda mboka tope awa. Alors bazala qui surpris koyo que nos coquettes ayi bibi lamba ya maman Mélanie oyo atindela ki ba veuve. D'abord Malika, d'abord tant usangwane yak na matoi na yo na vidéo au conserva quand on est bon omoni affaire à coquette nga kolobaka nora affaire à coquette eza likambo mo boye te bon nga kolobaka coquette ya bomi mutu te toyeba dans tout ça coquette ya bomi mutu te mais coquette asali erreur soki ezaki mpe kimoyibi mais tomona bato na YouTube ne ezalaka yanda bato baoke koluka bayeba so mpe na coquette azalaka moyiba bandango moke mpo bato mpe coquette ayiba balingi mpe babima mpe base défendre ka ayiba biso mpe boye. Mais comme tout le monde peut battre na babimité, c'est que tu comprends un peu qui moyibi te mais asali eloko mabe. Ozomona asali eloko mabe. Nga na lobaki pona coquette, pona kaya coquette. Coquette azo biloko qui ko remettre. A remettre biloko bato o garder ngo pourquoi? Parce que ça déjà humilié. Pona erreur mo bo ça qui to benga ngoni ezaki négligence. To ezaki nini? Ozomona le coup de déjà Rwanda salami il faut en mériter nyonso wana o tout monde na YouTube bat mo finga e bat bo sabou parce que il faut s'attendre que no mutu tout azana bat o bazelaka chute na ye po bango batelema ba humilier baloba alors coquette zo biloko ke ko zongi c'est la maman wana siko ndenge tozo wa ke no état de santé na eza bien te siko ke zo c'est Rwanda azana na loba tiango déjà coquette yana ba façon ebele o ba ko zo biloko est-ce que coquette yana famille ana famille, ana ba relation, ana ba camarade, ana ba déconner ya libasala na bango ba théâtre. Coquette pour nous utiliser mon so biloko na pesi ça problème te. Est-ce que ozo bela obela makasi? Est-ce que eloko obelela wana malade obelela na oye bien o. Oye pesi utite. Pourquoi okangaka biloko bato ozongisa te? Azongisa biloko bato. Mais ndena oto lobaka je pense pas que coquette aza moyibi. Ce qui aza moyibi c'est ka bandi ko yiba ndesiko. Te posto kazaki moyibi makambo YouTube ebomba mate babandoke kokundola na bato ayiba ba mapa na bato esikoka ba ozo comprendre mais tant que babimi te c'est kaza moyibi te azande muta salima bene loko wana muta roya ko encourage muta loba je suis coquette c'est kaza vrai fan na coquette te ceux qui oza vrai fan na coquette yako loba nenga na loba coquette zo biloko pesa elo bato tout ba ofinga coquette ba oyiba ebo eza humiliation. Et la coquette est le côté échanger peut coquettité. Ozomona. Bah c'est poto ba déçu. Ya on a le biboy. Bah c'est poto ba déçu. Ceux qui coquette a fini bah c'est poto. Là to lo ba bongo. Mais ceux coquette a fini bah c'est poto té. Na linga na pas ça il faut que lo ba a, na pas ça il faut lo ba i. Ceux qui muta tête a fini bah c'est poto faut ba lo ba que muto intel a fini bah c'est poto. Et profiter pour na makamba coquette té. Na mamba coquette muto na mutana ba opinion na yo pesa. Oh ya finga coquette il faut assumer parce que yemo ka lingaki ko makambo nga na oyebisa bango ba vrai YouTube o bango ba yela keza yango yo vrai YouTube eza yango yo voilà manya na osongelo mo mketo ke na ngambu ya Odia toujours na makambo ya coquette la dame toi la maman était azaki a comme qui surprise comme on a parmi ba koli o ya tinda ki amoni lamba o ya tindela ki moi ça papa sans souci na nzoto ya coquette.
la façon tout non loba ngo non marché ba monter coquette asali mabe bo banga te poto ba vérité ba banga loba ne ba vérité Voilà. parce que to banga kanza to respecter l'état so bata mo kito banga bango to loba na bango ba vérité po ba sa biloko te likona ngo sikoyo coquette iloko asala ki kozala kati o moni coquette soka za ki mayele alingaka so biloko tinga moni banga na ba biro obi ki banga na ba biro bana ba biro ba benga bango ba madame bana ba petit sœur na bango bana ba cousine na bango bwana na benga te ba cousine na bango to so biloko na ba tinga asengeka ke bana na tako loba ko benge moyibi po yebo mtalutike ba benge lelo moyibi ba benge pesco likona ngo asambusi na famille na ye na mibali na ye na bafani na ye Mobali neto mibali na ye. na isa kabida na lobby tala loba na ba fi internet na maboko muto siko kalonji ndenge na lobelo omona makamba oyo ya lobi ke moto abanga moto déjà na youtube moto abanga moto azala te mais soki toyebi tokende na ndenge obi kende likambo olobela motu vérité lobela motu vérité yo lobelaka coquette vérité na tonalité nini na tonalité nini kako nde na lobo yo ba bi batutu na loba na maso na loba nini motu po lobela ye ayoka makambo aconsidere makambo oyo ozoloba mania yo lobaka na se ngana lobaka na se te ngana se na loba sona na mbali olobango na ba geste coquette moyibi loba na bi abenga est-ce que on eza conseil na lobi boye conseil mania bato maboke nesimo ke charge sana maboko na ngeza maboko te mania wana za munoko na yo za munoko Carmen Boria te eza conseil mania yo obligé ngata mbango yo kongola yo loba na ngenge ngambanga na ngana loba na façon na mania yo loba na ba douceur merci ngai ba douceur na ngai ezaka pa mobali na nga na teve nazaka na douceur te nazopesa mutu bibero te ça c'est ba comédie na bibo tikela ngonga na bi mutu ba comédie te tokota te mais toyoka baopinion atelinga kute koke seloko asali mabe kana azongisa biloko bato bamama na ntongo bapesaki abengi biloko bato apesi mpo kokete asimbaka mpe 100 francs na ye tokende tozonga kokete amata mpe aje ekenda mpe bapoto tokende mpe tozonga entre nous sikomoni ke ye moko nde amisa mositi na niveau oyo soki azalaki mutu mo malamu aboyekini babuso bakoalingo apesa po bilamba oyebikenga bato apoto abengi nga nga alobi nanga verité bilamba eza ba HMK na bazara boyokasi te disparate eza guti eza bagrife solo te mais au moins ke mutu avandi akanisa mpesi biloko bapesa baofene na bofena fala apesa biloko wana ye moko nde mutu amérite bafinge boye mais entre nous kokete nala pozora question moko conférence de presse oyo ezolingo kesalala yani yaki moyiba babeleli yo to ya nini ngai epa na ngai oli osala conférence de presse zwa biloko bato mama zongisa lelo okova olobiki nyonso babeli babwakela mpese pese wana oyebike bino bato maboke otesona komba kovo mais kovo moto alobaki yango kovo bongo nazobanga asala emiso mpa ndene alobike kokaki babwakela mpese ngai mama nanga kufa nayebi maladi na pese ndenge ezaka mais bino bakomede na tunaka bino bozana mutema mabe na sensibilité mpona bino nyonso madame mukuna sa te Ebo mutabwaki nini nazokende makambo nyonso nazokende nazobwakela moninga maladi nazala naso nasimbi koto nake koto yo opesanga te munoko eza ya ngai nazokende na question bakocomprendre koketi beaucoup de respect ma chérie kosala conférence de prince te zwa biloko kaka ya bato zongisa po ezala bien mama ozosambwisa vine ozomosi kitoko lokwa biso nde tofandi awa ozomibibisa réputation na opamba mpo bato misusu baprofite na nsima bato nayebisaki yo babengi nga balobi ke bapesanga mbongo na siko nga na bina mpona nanga asala eloko na te batangalenga de journaliste de comédien bacomédien bakokopesa bango mbongo na 3 sopesoisa so bato bakoni fois te mais nga nalobi nga nakonyufi ya motu te nakofingo te mama nalobaka chite fe te parce que nga nalinga bamama balela te nga ntina asalaki emisala mpa ndene naowanga te naobanga motu te mpe meza ya nzambe donc akanga nde mpona mona bamama na balela mais to mpe naye koyoka liso mpe natali de kote na esa sikoyo na katikati kokati ozongisa biloko bozomérite ba bato mosusu baka kofinga na binemino bino bato bozokomaodia kanda kaka kanda koketi douceur no zapa mobile nonga ana na douceur te kanda koketi kaka nde na lobaka obolingo corriger nga façon nini nga douceur zapa mobile na bino douceur la bino zapa mbela bino koketi entre nous na ndenga mabete ya ma chérie zo biloko bato zongisa na bino bato bozoyesa koketi asala conférence de presse ka bino nde bofinga koketi boyebi yango te ka bino bofinga koketi bakokoma je suis coquette bino je suis coquette botina moninga na ere bokekoma je suis coquette otala bino oyo solidarité lokuta nde bazaka nango nayebi biso bato nalobi boye botika kotia na ere koketi desa sali mabe bozwa biloko ya bato bakela kotika ngo bofandi wana botraite mabele na bino botraite baminute bozaka nango botraite bilamba kato balufa balaki bango bayataka ngo bolinga botia mpe koketi na ere bokotia na ere na nini bozosenga ye boza je suis koketi boyebike moto asali mabe mais bozolinga botiaka na ere mpo bato basingaka ye nga moko naza serge makambo oyo nayebi motu moko ataloba koketi kosala conférence de prince te pesa biloko bato wana nao na kimia bozopesa respect na mibali na yo te
te nga na osepela eloko wana te na osepela yango te ebemba bakristo bakoma je suis coquette bakoma je suis coquette bakoani nazoloba yango pesopesa kana botene erreur boni bosala boye moninga asala erreur botalisa ye oke kozongisa biloko wana botambusa biloko coquette asala yango eleki tambusa biloko bateli na bakarton wana wani bino bakokosa coquette bolinge te bolingelaka te boni boyeko bokomi kofungola mbanga kofinga batapoto bino boyebikela biso si tofinga mpo batapoto nango mpesa bino permission bofungola bambanga na bino na boyo nofinga nango mpesa bino permission wana oboka boma si mibale bino batapoto mibale bino batapoto osoba kode batapoto bakomila kofinga batapoto bino baomimona bino boyoka nani bino bato maboke bino bato batete te yo mutu maboke okoya kosala nayamba te mobali anga pesinga mobali ozotinga atakala so awa osala ngo tete boyaka kosaka tete boyaka koteka bafesi yango na mabele na bino nde botungunaka nde botingakabali na bino nde baboyaka ngo te ekoma kutu ona kosala emiso te po mobali nanga pekesinga mobali wana oyo ozolaki mobali be mobali wani bamibali bato bazana bapoto wana bino bozana mibali ngala saka le 14 émission le 14 février na tala bino sur la stati boto mibali na bino te boko moto fali fala ko mibali na bino nana ke toma boy na ye okeke mobali ni na ko pekisa bino mibali poto ba ko saka na bino ba goûter les CA boto na kokati kimia bonne kate je suis kokati le kuta je suis kokati bo pesa kokati conseil a quelque chose sur bloc et ko la bien ko ça pina kimia mo ngo sabatu likolo nga matamo avion na longo na ba susa poto biso so lukango ni na ngo pe boto ke to songa bona na katikati okomeka zimunduki wana rebelle na bien chargé pour meki tokeka la guerre voilà au Jazila non parce que moniteur on le dit que non à sa conférence de presse té à Kekoti Kabiloko mais conférence de presse sur sa conférence de presse aligné à se justifier alors bah après ça les pourquoi Kekoti Kabiloko ça problème non à droiture pourquoi la entre nous na ndenga mabete mama biloko on est bête 2 mois ça fait 3 mois na ndenga mabete coquette entre nous pona nini kaka biloko wana kendaka nango te fallait kaka comme tine étape oyo na ndenga logique tozoloba mais na ndenga logique obika bebisi pe réputation na ye na ndenga logique abebisi li babiso nyonso pe comme mutu musubela poto kopesa mino confiance po selo kopesa ta mfumanya obanga ke tuna pesi Carmen omela manya to manya omela Carmen to l'orage abebisi li biso nyonso po biso so na poso to tourna kala batu moko yebi yango te eza confiance ngapa na nga mabela ngona ekanda bloquer biloko wana eloko ngana mona kama bela wana fallait pesa ni babiloko abantu avant na kimia kokati bato nyonso baloba je suis kokati balingi yo te banguna na yo bato ofanda bango pembeni bato ofanda bango pembeni banguna na yo ba mama se fongola misu bato kotenere bobokele malade na siko malade na uti wapi kova lobi babokele mpesi mpesi ala babokele uti wapi siko yo zomela mpesi mais ndenge osa conférence de presse pour ça les 5 dans 2 jours c'est que mpesi c'est là pas ça la réponse. Voilà, Carmen Odiane, Azosongelo, pardon. Alors, Malika Mania, idée wana ya conférence de presse, n'invite ceux qui n'a yo, zomonongweza ma beto malam, peut-être à l'inga sa conférence de presse pour assez justifier. Peut-être il y avait quelque chose et un péché qui peut-être y n'a pas tant de soins que jusqu'à bilo hôtel. Bon, conférence de presse ko sepe sanga to ko sepe sanga, je pense que y a un muto peksa coquette dans sa conférence de presse. Oui, pourquoi on a le bongo? Parce que ça vient dans sa conférence de presse. Donc, c'est-à-dire que c'est la conférence de presse, parce que ce qui n'a intimité, on les cas, pas le bac, coquette que ça, conférence de presse. Donc, quand on a qui ça, c'est la conférence de presse. Total la caca, n'a pas balinga, kaite baoya, total la caca. Bayoka, oh, nini ya oloba. Mais le problème n'a pas c'est ça, koloba, et un sens té. Et moi, je linga li kambo, ils appellent boitoé, place ma bée, zali, olobi ma bée. Place peut pas tout baoya, linga pas ça la humiliation. Parce que coquette maman Mélanie a tout qui ça koloba kala, mais batou au baou continuer à koloba. Parce que solution baou linga peut ça conseil té. Vous comprenez? Donc tu oloba que je suis coquette, tu olobi kate que bateau ma bokende baou ba je suis coquette. Donc moi na ba faut quand tu bateau belé baou ba je suis coquette. Vous comprenez? Ça dit to lobaka ke bato ba je suis coquette, c'est que faut aider coquette na conseil. Que le ko wana so salami bo so ki le ndimi humiliation parce que yo moko sala ki ba erreur makasi. Parce que c'est le ko muta pesa ki o remettre bato, il faut qu'on remettre bato. Ozo mona. Mais to yete to mandolo ba bo na boté et na solution té. Parce que biloko ba émission bandi combien? Et ça la matinée, est-ce que coquette a pesi biloko? Dès to lo bana pesi té. Sikoyo. Donc pour dire que eza solution té. D'ailleurs découragé na bato que non ko sumara bato ekini eza le roi ko boaka o baki biloko eza ko loni ko ama wana eza batu na ye wana eza batu na ye la joie ma de petit nanda vandi wana le comme makamba coquette eleki so que c'est ndeni malika pe na fini na ndoti le côté na vient de yo muzungu c'est faux
wana eza bato naye bazalaki na barelation relation na ngai na coquette na bafanatike na ngai rien à voir ozokomprendre c'est-à-dire soki likambo ezali toya tolobake non tomettre le point sur les i ke eloko boye moto ana défaut eza boye testape fo koboma moto oyo coquette ezongisa biloko tozoya koloba na micro te po to kobakisa mafuta tolobaka coquette ezongisa biloko ya bato ngai nakoyoba opesa coquette conseil mais eza na moto mo bazelaka des fois coquette mpo aya ainilie na ndenge motema mabe ozo comprendre na ndenge motema mabe et puis ngai nakoloba na coquette bato toyo baofinga bango bakompoke baa bafanatique na bango te po moto alingaka coquette jamais okota bando finga coquette mpo na action wana jamais bato balinga biso na bamoma makambo na biso bayaka na privé soki conseil eza opesa conseil ozo comprendre donc c'est-à-dire bato baofinga babelvi na bacoquette baya bafanatique na bango te nalobi boye moto aza parfait aza te baerreur mpe ekoma défaut pa moto mosusu mais oloba tant que bato mosusu baye kotémoigne te ke mpo na bango ke baeskoka bango mpe biloko mosusu seke bamili te moyibi ayebanaka moyibi azalaka mpe na bato mpe asala déjà ki moyibi baoya mpe baotémoigne non mais peut-être apparemment ezelaki non makambo akoke te bima apotomona parce que ti mama Esther wana mosusu nalobi boye mosusu ezaka mpo aya konuire nkomba motu manya pona na kati otekasa eza lokwa soki fia internet abali to fia maboka abali omoni mbele bima makambo grâce awa makambo grâce esirkila ana YouTube nga mpe bakenda obambulanga te ozo comprendre donc c'est-à-dire place likambo ezali oya kaka bapreuve ezala bato baobimisa bamakambo na elukuta na esolo mpo na ka bato baya bayibilie donc coquette il faut s'attendre nango mais tala kolobaka kaka te ntango okotela coquette il faut pesa baargument ntango okotela mama Mélanie il faut pesa baargument mama Mélanie atika kosala baémission depuis journée mama nakoki koya koloba na kanda biloko na ye mais bato baye kobakisa makambo est-ce que bato wana nyonso baoya kozoba na baémission Marie Laure est-ce que bacontribueki na carton mama Mélanie jamais mosu ata mokolo moko tatindela mpe moto ataketi ya pamba solidarité yango naoloba basala yango par solidarité mais basala yango mpe bien lokwa mama Mélanie ye moko asalaki alobi na kanda biloko na ye c'est tout wana ekomi sikoyo obata mitema mabe et du coup alors basi ya poto batomboki bamama poto batomboki et esala que awa mpe ekomi que no tomoni bacomédien na mosusu mpe bakomofinga neti bakomofinga mpe basi ya poto qui ça comment elle s'appelle Blondine Mafuta comédienne nabi boye neti ngai nayebi ke bato mosusu baloba ozala na mega te yango tala te bato mosusu ebele ya théâtre bafilme nayebi bango te manya merci na kati yo te yoka nasisa ide nanga te nayebi bango te pourquoi parce que nazalaka na posa kotala bayoutube ya batéâtre lelo te ya bafille parce que nazwa nange leloko motema longo aloba nakota naseka natalaka nanga nayebi te nalobaka nayebaka davina te bato bande koloba mpo nini natalaka nanga te nalobi te ke davina ajouaka asepesa bato te non pour éviter ka bamakambo mosusu tokomomona ya batéâtre lelo surtout na youtube nayebi bandi mafuta na te mais eloko oyo nga na koloba nga na kolancele même défi abimisela biso 15 basket oyo eza na griffe ata ya Adidas nga na kolancele défi abimisa 15 basket nga na abimisela ye 15 basket ya Zara po yabi ke bazara ba H&M eza biloko bisa bilamba ya ba 1 euro biloko ba 1 non mais attends 1 euro pesa mbongo nalobi nalongola na catégorie ya mbongo nalongola na catégorie ya mbongo yango nayebisa loko ye a dominer Zara na H&M abimisa biso 15 ata 3 baskets kaka ya griffe Adidas louvoa ngai nabimisela ye 15 baskets ya griffe Zara mais nalobi Zara eza griffe Zara eza griffe moto osala biloko ya qualité bato balata te mpo eza Zara oyo Blondine Mafuta olata Zara te so olata Zara te wana relation na poto peut-être merci on a relation na poto te moto azwi tana ye akoti na Zara aponeli yo parfum aponeli eloko boye ya facile te aza bien moto ofinga bato ya poto ana relation bien te na poto moto ofinga bato ya poto ana relation bien te na poto merci moto ana relation bien na poto
au bando stengé au bando fuka mais chaque jour et en plus ceux qui na mutuna yo tu déjà que non parce que to boy na biso to que to tchara pe ba méga na biso mais les gens qui nous donnent des vues pour tous avoir ba rémunération attendre de finir zara ce sont les gens qui sont en Europe. Ils ont battu nos bino bofinga biloko ba 1 euro ponenge zawana awana kina wana ba théâtre da kanga da nora et sobe e be tala bien si ba tala blandi mafuta neti ngabo si ba tala ka yo na yebite soki comment na yebite soki Maxi cameraman nga oza musala oluka photo na ye parce que nga na yebiete mais vu que non tala ba émission o ba collègue nga ba osala envers ye pona ye yongo na ngena lobela ye Blandine mafuta elle nil na makama maboke azel lokote ba histoire bali pati batika kutu ba minga ba ko tika ngote o comprendre Blandine mafuta za nil muta zo finga bata poto to lobite ke bata poto tu ba na poto ba danger non parce que na poto pe na ba fille salité ya pe na ba fille ba misa so mapeka ba zali mais quand même au maximum ya respect ya na mutu mutu za ko ka so ba tam ça na provision na ya parfum na moi moi tam ça ko ta 4 bouteilles mais à comment ba c'est tam 6 bouteilles pour mi balina tinde ya malika c'est qu'on a relation bien te na poto et puis nga na linga zara nga ser nga la joie moi depuis tu na kota na maison so mi nga parfum na monta $140 nga na bisi na biso mbela nga bazara akamo bi malika oh pokolo ya zara pourquoi kamaki ayebi ke zara c'est parmi ba griffe oyo ba griffe assez mais asala biloko qualité asala basket kitoko asala t-shirt kitoko bakate ozo comprendre mais beni mafuta ozo bimi c'est biso ata 3 baskets la batailleur wana c'est biso 3 baskets ya griffe Adidas yo finga bata poto yo za vini po finga bata poto oki otetioko oyo fani na tefo fingi bata poto mais ozo lokotin so fingi bata poto ze loko te po biso bito do ko vendre do ko kumisa pe bata poto te do ko kumisa batu biso ba ila biso ba sunga biso c'est ça mais le moment est que muta ko fula recommander biso reconnaissance ozo comprendre Blandine mafuta ze loko te so loto tangi na tangi kombo na parce que pour na posa ko expliquer il faut na makambo ya bimisi makambo lo ba na ignorance ana relation bien te na poto voilà kamana pema kamana o joza posa loba yaya na lobi yo eloko yo ngala ke na ko yo eloko yo oh ngapele loba makambo na kosa ka te ngala bato bebe maboke le na bino te bino bato bagaga ko baby so ba ko baby sa répétition ba temso o ba répétition ya répétition ya letisa mwambe ya ba exil peshanga ya ba nani ba tali kol ba sila ba ya ba sara masiala ya ba David ya ba David oh yaya babeli bango belfa bimala kolela lelo yango futa ye bino ko saki no bo tika ba fesse yo mwana yo kama mwana ona na lelo mwana Blandine mafuta besi miama yo na ngozawana bino loba omoni kana ya pesa ngana finga bino ba tunya ba komede bino ni ko ba ninga na bino singi mosaka louva la numéro 4 yo bol ba kete est-ce yo polisi wa kinaka louva la numéro 4 finga yo na ngozana bata poto wana si biso to za ba poto bata poto mi balo bala la bino ba za watu wana ba ta kinaka si ba bata poto apa bino na bino ne bolala oye tika bo sa bata poto te yo wala relation mais Nadia Nadia Carmel attends mobali na poto c'est que mobali na ye a clochard yo oui yo mobali na mobali bima 5h au yeki son ndembo za pa c'est que ofinga ba ning voilà c'est là l'expliquer puisque on a bateau de kota ka balance pour ça se passe 5 ça va descendre kola biloko ya ba pour faire comme la maquillage yo ali bomé yo na moni ko ali boma yo ke ko finga bateau ba ila ka biso la confirmer ba sunga so nani dozo confirmer abana ba sunga biso bata poto te o mama ozali boma to neni mama magago yo sala na tabila mama be wana yo sala beso ba démarrer yo o ko tuna ba masa na mususu te yo ko simba place ya simba ka te biso to lingana ba biso poto te to déficit ka limite keva na pesa te ya mimi yo boma to nini wali boma to kabele drogue to kabele limite keva drogue yo so mela lo finga na biso ta poto biso to ngane singa relation na poto na matana kita poto na poto na la mukana poto mwana poto na ngani yo so saka saka na HM na poto na saka na basket saka banaika na yebi so zala mboka nanga deso na loto ndu fute bembelo ni ama yo e bembela yo lo zo na saba na lo finga bino moko bo zo ba tokera ba tuto ba bi loko ti Blandine mafuta yo sala comme belle vie sala yo sala comme bali parti ba sala yo makamba ya Gabi basala ba théâtre ya ka sala ko na filme ya ka sala filme yo basala filme basha yo ko katune ko lwana bino bali ba pesa no ba pem to funa ba mbanga la bino la bolo bakala bo banani yo ko finga bata poto omen we lokote wali na so poli o ka tala perfume longa te ata perfume za osala ngote yo ko funga
biso poto na na boyana nga ornela mo sa pito ko malonde ati na biloko tala koli a côté linga Zara yo to côté ko Zara ya la ko kufra Zara na HM yo na ozana to mane peso devoir bien nga la peso devoir bimisa ngata 5 bilamba original tangala nga na mbe nga na ebisi ayela ngai 3 baskets ngai carmen na zana biloko Serge no bongonga kabela nga vina nga shino bongonga kaba mbongo te makabela nga bilamba griffe na tu ko ta t-shirt mo boya la coste gwa territoire ta gonga usola tango 1500 € za wana na kotango na pesa mwana batia bakota e bebelo nyamo za te bilamba xerte Nabi oh de na koloba loba masa Nabi boy omoni Masa ba comme na kanda. Nabi boy omoni blandi mafuta soka za mobali na poto c'est que mobali na e aza wesh ça dit les autres na nga odia zeno okoka na yo odia momo sali ngali banga boete bo pesa ka pe mbongo bo kabela ke mbongo pa ba pesa ka ngala boka kupomba to ka famille kiala la vanela bona la mukela Babodi kiala kwa babodi kiala. Na banani kiala. Ba to boto mina mbongo na mukina mbongo basokola na mbongo. Merci odia to biboyi. Bodi kiala en tout cas fa sola penta. Papa lui fito ba ba solo la ka koloba ka tima. Okimisa ngai de na ngate odia. Blandi mafuta soki ana mobali. Une très belle émission pour moi. Blandi mafuta soki ana mobali. C'est que mobali na ye aza wesh. Ça dit soki ana mobali pene solo avana na poto. Mobali na ye abandonné bisa ko gaspiller mbongo te. Ko finga pe bata poto te. Posto na be finga bata poto te c'est que bata poto nyso ba famille na ngate te. On a yebi passe ya mbongo. Na kwa jipo pa madokula. Ya la nga madokula je te sala la talomba grip. Jipo sala ya poto. Peut-être azwa John et moi de pesa kanda. Odia nabi odia to pesa blandi na batu tu to sangisa batu tu ba finga bata poto to pesa ba ngoto lelo na lati robe mais siko to bandi partir à l'hôpital to la ta basket ya combo ya HM Zara to la kisi blandi na salaka blandi mafuta ça l'émission moi spécial l'idée c'est kitoko manya lobo ya mbanga na kolata t-shirt to shino bongo akabela ngala ezanga 1500 € to kabele minute keva akabela ta basket China bongo akabaka te bakabadila mo sote kela mbozi mbongo yo li boma tonde ni blanche za la batu ya giye watindele loko yo to fule makasite azel loko ba to fuli asa nani azel loko te ata batu baluki ba ye ba sa ne pe loko te parce que ana conscience mafuta mbile soki ya lowa soki mafuta oui ana toma wena na ndoke sala émission na barezi ba comédien bande ko se plaindre na kombo ya Blandi oluka na problème na mimi na mimi kabongo nesi ya mimi kabongo ya yo na ka yo moko wana mwasi kitoko Blandi oluki su pamna ya Gabi na sasi bula ni makamunga na Gabi omeka omoni Blandi na so za laki na Gabi omeka te na Gabi omeka ni ya Gabi to linga moko ya Gabi to linga biso moko la sa de tumba tumba Yaga ba selma film minene. Yaga na patron na Tumba TV. Yaga bi patron na Tumba TV. Na lobi e ofana na commune. Ino ba gagi ko sala bino e. Me nyoso se ka bino mi bala poto ne bo komisi balo minoko. Siko na ina lo baboe. Blandi mafuta au finga bata poto par ignorance. Oui pourquoi? Ce qui bata théâtre o baza parmi Valentine tela ya Blandi mafuta pour finga bata poto. Ndebi so ke Blandi mafuta oza ko se tromper. O tika na carré na moko pour bata poto na bata théâtre. Ba solo la ba yoka na kitoko. Eza fina biso. Ba to ko be banda to bongisa. Mais so Blandi mafuta yo no lukino devoir yo lukano relation ya bien te. O zane na na poto. Blandi mafuta yo kumuta ko maquillage ma kitoko ba tinga yo lo bizwa. La joie ma de pituna très puissante. Yo, Blandi no mag na lobi no so Blandi mafuta mbila supu ya nini. Atela nga pena provision Kiko. Abi quand même on doit pas so para minte manya so voilà ngaya na nga noela mo sa fisa mwana nje kole ya ka badizi na fani boye giye mo konta grave odi na so so bila ko original mama sa lela mabanga boye pamela mo na Dubai atu ko tine la nga bilo ya kote la nga mall masa ni mo uti Dubai bi mall na moni Dubai liti fo yo fali ba mo na batute ozana batute mafuta yo façon na yo lo bana mata viete ya mata via aso la via ba via wakena ba kero terre ba bilo na ba Lubumbashi na ba Brazzaville ana amata via ni ya 8h dita obi fata 8h dita ndeza avia wana mundela so tuna yo tambola yo loko yo merci Gag merci ba Gag esa la bino tala na bi poster lombe beaucoup de respect ena ba tuso sala ba théâtre te bon ba fini ça ba ninga ba mutusu na kana na zo 500 bino nyoso mutu onyo so finga ba ta pota bi bembe la bino oza biloko te bibembe na bino ngala vivre na poto ngala la muka na poto azo simba bata pota na fini bino nyoso wana bile biloko te
Obi keda. Kalonji. Dans na Dubaï, na stindele. Nana voice. Na vi odia. Masa ça na muto bebi to. Muto ba na ni masa biloko bote yo. Mo ba ni so copie. Biso ça ba to fa na poto to vivre ka. Non, on a des relations sérieuses qui nous respectent. Tozana ba vie na biso ba kabela biso na ba poto, tozana ba ser na biso ba kabela biso na ba poto. Oh, yagi emelo ngakuna na Suède. Balobi garçon babi patron moko boye na so mutaleki azata. Siko yo zana ba relation na tete ba tonga na otango yebi bango te. Wana relation te. Yo zana relation to ko finance ba ta poto. Ngana za suna fandi bana kufela mama na zo finde pere de mer. Ba ta poto ndo sunganga. Na lobi mafuta mbila. To mafuta ai, tala keba. Keba yaya. Banzoka minena zo kwesa bango bango yelo ko mukie. Tala fio nzamba sokola rabia tabi sa sola ai. Na ba vona mona komini. Aka mona komini. Mafuta yebete. Na bia merci bagagi. Na bia presque sauvé. Presque lobi to zakino na mall. Bozo bilo mso fula ka bango te presque na ndenga mabeti. Ba ko manke biso ba batina biso. Siko ba to mso linga ba manke. Ba mi bala ba sang na biso baza. Mi bala ba camarade na biso baza. Ba relation bilo yo lingo bebisa. Ngala kota Western te. Likolo po bilo zo finga. Ngaba sela nga kolite. E bembe na mafuta za lokote. L'école, on m'a dit bah tout. Tu vas défendre coquette peut-être à Kali que non bah tu n'as pas. Défendre coquette, coquette fini à Tindia qui défendre. Coquette Tindia. Coquette Tindia. Donc maintenant c'est pas le bien coquette, tu coquette Tindia na bango. Parce que le koloba bango moko. Bino ba ta boke. Bako mo so ba tete ba ta poto linga bino. Ba ta so bila ba minene te. Bako mo ta ka foto na fesse na sima, foto na mabele. Voilà la première ba nous ça belle émission oh papa. Papa na bi mikona. Papa ni mikote mais papa zo tigo sala tourner na caleçon. Papa. Tala ba goûter les so ba belle perdue. On m'a dit la canane, on m'a dit ba canane ça la grafi ngabino nyotro. Mais ba nga ba uzali bo limbisa nga. Na mito suna to kela ngi mabe. Ya la linga na poto te. Na viva kana poto, na lala kana poto, na lamuka kana poto, na kokufa na poto, na robota na poto, na robala pe na poto. Alors ceux qui ba mekina na ta poto, na za chance na ba ta poto ngam na simishi poto. Oyo mekana ba ta poto oyo kele. Boko mi na fivete mayamba. Ya. Ngana vivete poto ebi ya to. To komi biso misatu. Ko ba na linga bata poto te. Manya to kota ba. En tout cas, bata poto wapi? To kota ba shanga mabete bata poto ba. Manya to kota ba shos ko sa ba shote. Manya enkonya yebi ta tino lo 500 dollars. Na ngana poto na mona ke ba finga bata poto. To na yebi sa na ngana poto. Na biboye. Odia. Na loba non te pona na batu na poto. Soki zakete na kaya odia. Kana batu ya poto batinde ke ba $20. De yaya. Est-ce que au monde te que on finga batouana? Ne touchez pas mes ouais. Vous comprenez? Ne touchez pas. Dans le paquet pour ton relation. Mutu a demi si $20 à kabeli mutu facilité à la famille na ye. $200, $300, $1000. Vous comprenez? Et belé si tu na biso to côté ngo banganga te. Et belé ba côté ngo banganga po bakanga ba fanatique ba pesa bango. Mais biso to côté banganga te non. Mundela yebi yango. Mundela original. 6 euros. Ah, ba to bayoka ki batindela ki yo. Bolo ba zai na téléphone. Ah. Ah ok. Tala te yo muta roti do defana sika bota mundela yeba makamuno to kote miso yimi ngaba kombo na yemi kamen olia. E bembele yo koto to defana kitobe. iPhone ezo ya 12 pour mona ngo sur anniversaire ngo sanga relation. Malika skoto kote na point ma oza vraiment très important. En fait oza remarque n'était pas na na salle remarque. Et ça kana ba comédienne wana kanite wucho lo bakine o benga abi ke no papa lo bakine le kana TV. Mais o mona le kina chaîne songo lo ba pese peut-être $10 to $20 teni. Kasi te batouane on ba comme finga bangoti. Lekete sake misalo bino so bomeki koloba na kopanda ne botonga naka ya po biso so to singi ba te fu balingaka te kuna mapesa bango ba $20 ba $30 ba $50 ba kepeka ko sambwisa bango bongo biso to ta bango na musika ti so lekete abike sans ye bango ba ko vivre te to ta bango na musika to ndima beka o lekete zo loba sans ye bango ba vivre te po bango baza ba pesa bango baza ka cible ba kendo sa ba émission yango moni biso ba to ba recommander biso to na poso mbela biso intel o mbela biso intel yon to kenda faire bango pe ka po na senga mais soko lobi na nga kendo lelo za tante on a tenté non senga so interview te pona comprendre que bana ngo za tante mais place muso kenda olekaka c'est que non senga interview te yango ne sala que peut-être to yamana biso pe bango pété mais to lobi te que to na bat auto za na famille te de fois avant na Marina là ba Belvi kandi wana baba ser na na za na ba on a groupe Simba ni ti Cardozo si c'est une ozo comprendre ngai na vanda na bango groupe Simba mobima ba Dacosta banani banani bango kutika Caroline ikwa ma copine ozo comprendre mais na yambaka bango te po ani peut-être ta mususu bazaka na tana ngati ta mususu bazaka loba te odia na loba o comprendre Nora mais peut-être ta mususu bazaka na tana ngati
ozomona mais esalaka mabe moto asengi yo interview nasengi yo interview mpo oza nzambe te oza file oleki mpe babato nyonso na succès te nasengi yo par rapport ya conception na nga oyo nangi nasa émission na ngai epréféré naziyambaki interne eloko babosana mpe toza bacollaboratrice au fait toza bana misala na bango te toza bacollaboratrice voilà kande bino bozana besoin soki mpona kolakisa kende na bino na biso c'est nous qui sommes fort pourquoi parce que ebele bino bosimbi bamicro ebele bosimbi bamicro c'est ça c'est pour vous dire que no biso mais la plupart ya bato beye basimbi bamicro babandi mpe na bathéâtre mais oui ozo comprendre mais biso neti bato tosimbi bamicro la plupart tobanda na théâtre mais bango baye kokopie siko idéologie na biso ya youtube ozo comprendre mais eza nango tozaka na kati ya mosala moko eza tosola carmel eza baremarque ozo comprendre mais place moto aza place moto asali mabe te toloba peke moto asali mabe te place moto asali mabe te tolobaka moto asali bien nga nalobaka na babelle vie nayebisa bango bosalaka semblant on dirait boyebi nga na youtube mais oyo boza baseur na partage na bino na lia na bino nakoki ewelisaka te video mpo na bango so namonike baopesanga tente no tika bango ozo comprendre non tika bango mais baplace bamonike baa mieux placé okeleka baoleka mais il faut bayebaka kaka baplace baokeye mpe koleka ntango retombe ezoya biso mpe tootala toomona kaka voilà yaya ngai nazosengela oyo moko tokata émission mpo tokodémarre bango mabe ngai nazoluka président masumu apekisa biloko oyo azwaka wana bakoma kosala pardon quand même question na ngai nayiba bakomede basalani parce que osataka na bango te parce que bafingaka biso trop ke toya bandumba alors biso toza bien koleka bango bango nde basalaki ndumba sali te carmel yo ye youtube batatayede bakoma ofinga oza ndumba est ce que ntango yo tofinga bacomédienne ebele ofinga bango mpo na kindumba te donc seke bango mpe baa bandumba sikoyo guerre osaya nini siasa bakote asongisaka bango mama nakolinga bango te basala na mboka mais so basala mabe tozoloba uti koloba so basala mabe fo toloba fo basala mabe foto loba baosamisa mpe na biso obiki baosamisa mpe na biso mais communiqué basi nyonso botindela mibali na mino na poto bato maboke mitakala tukanga naza na dossier wana oyo akomeka à partir ya semaine prochaine bandi kolanse moto alandanga te bisu bai voilà cher entendant je crois que tozokata na biso déjà quand même Malika un mot na bafanatique na yo et tout mombote tokabana biso ouais merci beaucoup na batutu balinga ngai monde entier donc mon vidéo Muzungu l'homme de parole merci beaucoup à toi Miradienda Rachel Luketou des gros bisous à toi la joie Amado Pitouna très puissante mais du coup on a côté na monde moboye la plupart il y a pas tout belé au ba soutenir ngapé financièrement balinga peut-être que mabanga ti mais voilà donc baza boza tellement ebele bolinga chosman ya Malika ya nana ti bois mboyi bambote na place ozali merci beaucoup à toi Clarisse Ngatiebe moté Magile Ngatiebe merci beaucoup nayebi que makambo ya Maman Esther tolobeli yango te parce que babaki ya Maman Esther peu aza parmi bato banaki bato mais na promettre que ba abonné ya Malika officiel ba abonné ya Malika officiel mais comment to glisser peu ya on a loba nakoyia parce que nga na vanda immeuble moko na Maman Esther na information vraie toya nga nazalaka ndako moko na mama Angèle navanda na ye wana mais tokoya koéclaircir bato apropos makambo ya Maman Esther donc voilà merci beaucoup na batutu balingaka justement ya Malika continuer s'abonner na Malika officiel TV s'abonner aimer donc partager nayebi que vous êtes tellement ebele donc toya nayebi que mois de mars oyo na osala émission juste pour na bato balinga justement ya Malika bato ba soutenanga moralement financièrement na ba idée parce que bientôt une année ya maman na biso donc to sala pierre tombal donc na osala émission moko pour na baibanga pour na bato banga ba soutenanga to me compé ko ça du genre ba faire part moto azana pour ça contribuer pour na pierre tombal la maman na hôtel numéro donc nayebi que émission to ça lango prochainement voilà merci beaucoup voilà merci beaucoup avant na ekana odia nayebi que ça na bato msusu bazala ama o cliquer émission pamba mais en fait moi ce que je fais comme remarque bande on a biso pe azbwana poto bosunga biso to mona vraiment boche ba commenter ba boza ata lokola ba journaliste on a Côte d'Ivoire mais attendez quand on fait des émissions sur des analyses eux en nzela c'est exactement mo bosa pango quand vous voyez que nos émissions est à côté
vous commentez, malgré vos films, mais vous commentez, et malgré mon titrage qui est beau, mais au quota au tala. Donc, bon, vous nous traitez des chronifois, vous nous traitez des tout. Oui, et batapote pe baza, o basa bakoko. On a bato balinga biso pe na photo. Balinga pe biso te baza. Boyebi musala ngote bozo taba exemple ba décoration ba Côte d'Ivoire, ba décoration ba Côte d'Ivoire basala musala bango boye, ba pesa bon lito ipe miss yo ka pe miss yo tala bango. Contrairement bino bandeko na biso, en fait na juger bino te mais bo sunga pe biso, so bomoni pe biso mo esque et que bananzela, quand même vous encouragez, vous vous abonnez, vous commentez et tout. Na ba reza mutu mo boye. To bano saka ba télé-réalité na biso na ba Malika. A comment nous on a eu pour côté vous on a c'est pela na tongo zane ko ndo sala émission là mais na zala na ko na tkala mon attaque commentaire na été qui encouragement alors aux elinga on na peut-être na grâce to na Malika to na Odia to na Moura to na Laura Chuma wete to na Fleur Magini sito odi le manzaka po yo lo bananga ke nona bandaka ko linga o bano linga o skala benga nga mukolo mo te fanga a no manzaka moi Sinjombe donc voilà ça pour ça bandi on a biso bo ça ça système que no o moni pena que no émission o eke là vous zappez déjà vous zappez déjà et resunga pe biso to biki ah émission nga so eke mabe en tout cas bolandanga te il faut attendre na droite donc voilà c'est un peu ça dans lesquels na Carmel Odia comme un mot de la fin na bambote na bioliste za mulai le roi français liba na Sankara Obel de Mukuna j'étais salué mais avoir raté na le labino ya trop ba bi wana partenaire nanga en tout cas ba fa nanga bino bobi ngai na o sepelane bo komena mikolo nga bobi kenga na loba ba vérité boto banga ka nzambo pesa so pe ma to respecter en état so muta mokitina banga ko se ke nzambe na ko sala ndenge c'est que loro mo ke sa te manza tata li papa en tout cas to solo ba makambo to sa ba analyse na makambo to loba pona coquette to solo to lingi malheur na ye to lingi bonheur na ye que erreur ya sala ki fala pesa biloko ba ta lelo a mérité ba afinga mina ba façon tout a bossa nit ki asala mibali na ye famille na ye mwana na ye ba te bele tala lo netoke s'il vous plaît bata maboke boti ko finga so bata poto en tout cas likolo mutu mo na ba balila mo ezoki sa e bébé sa nyonso na ko so charger na bino boti ko finga so bata so poto ne singa Carmel Odia na bota mina poto na so kwa na poto na la na poto ma nyonso na poto ba deviation na poto na linga na bata poto te s'il vous plaît beaucoup de respect tu vas dire mutu na ngana se na ngane ko ka belanga $1 te bata poto na ba ida ngai en tout cas so na moni mutu o zo finga bata poto na revendre la bino na ba façon tout yo fia mafuta to bandino guerre to bandi na yo guerre il faut y a 3 baskets ya griffe na lobi louva te na lobi lac mero te na lobi itega te na lobi pe lowa te na lobi pe louf te boka sapete devant to peso pe likola lango bongi selanga plante avoya liselenga plante salango carré sala suki kitoko salanga maquillage classe salanga ba maquillage original basket original Adidas to bandi devoir na lobi ngai déjà lobi na bandi yango boyebi na sala bebiso na so tambola yo bandi guerre ay setungi ay taliwa merci na batutu bolinga kanga bose bele boyebi na ba no famille qui na le labino trop ba jouer patron tout pardon na te mananga awa ponda bandi boy mabanga déjà